Ah. Bonjour. Bonjour. Patiko. On a dit que tu sois. Hein? Yo chacha, tu m'as comme beaucoup de ah, oh, de mon qui ça. Vanda kiti yango. Merci. Bon ni na mboka mokuna. Otiki tukina sokuna. Ça non bien la peine comme kala. Otamboli bien. Bien. Yo bana kiyo ko ya ikotuna. Ila kuna nanda basimwa. So ya kisasa moni na ye ava na binda ba mwana na mwana tala ba. Akamo ya ngola ninga tina kisha so zambamba kama. Mtu ninga ba phone ngola ndina ba kwasa. Nani kwa balobi na ngala linga kale. Komema makamo mboka wana awa. Bani kwa mwana nani. Oh, nani? Nani ko. Bon, je me suis bien beauté à maman à Botal. Ça c'est le Oyaki kala. Naki moi kala, en tout cas, na kumisi nzambe. Maman Botal na place za pe na bobo. Donc kitoko maman na epe na ndenga zala, kwa teke muke. La moi si kitoko azala ki na mboka. Kitoko makasi blaze. Ozonga mukoni paniko. Na programme azonga penda tena ekala miti fana umela. Makantu ozonga so ilobi ya Mboka wana kende sani mukutu kuna. Kanelinga tozonga nzela moko. Nani? Oki sasa ozonga sumbo. Yo ebite ke weza ndakuna. Ozonga mboka poko sana. Oh ndakuna yo deja. Batu kutu bazana mboka bazoluka libala kutu ya modelo bazozwa te yo zyango ozolela pe so ozonga mboka. OK na paniko yaki nzela mona paniko. Ma biche. Ye azolo bakuto contre nga una lumboka na ya pona landa yoka. Mama. Ozonga tenda kuna deja yango. OK bosani na yibisaki o mana. Blandi na sudi ajiba. Onda kwa ya Blandine na mwana ngai fo babalana. Mais ma bijou na ebité soki naza kobunga yo na ebike na coutume na bino jamais bo fa na place mona bokilo. Mais denga zui libala. Oui, entrez. Bakitso bovandeli. Webi ne somba ma. Bakitso bovandeli boye na yambi bino. Soit disant mama bokilo mama boniko. Boniko mama. Na pesi na nga baso balinga ba mama ya libali na bango te raison. Nga ote nonso mongo na nga pasi. Nonso ngulo uti na ye mboka. Nonso mele bilamba. Nonso kabelo na nga na opiaye. Oyo bala na jus d'orange. Yo di pasi o nga na mona na jus d'orange. Bobi pasi nga na mona na jus d'orange. Bakito bo vandeli. Ndako nga na tamo ye ba consoler. Boni ko mama. Oza ndoki to ni. Jus d'orange o bala Blandine te jus d'orange amu bani na nga. O mama ndoki. Uti na mboka na yambio. Na yambio na mtema nyoso. Baninga mama ndeni. Baninga mama ndeni. Omunta ndena olo babo. Bo bilma na ndako pesi to rozo bala mutute. O bala Blandine te. Eza nini ngoko? Eza nini? Oh, Blandine otula wati zenya mwasi. Ngana lati so ba kabelo po yo séduire mobile nanga. Yo séduire mobile nanga. Na ba plato ngana kabelio. Mo puto o ngana sombelio. Zonga no sima kuna na. Zonga sima te mama. Le quoi na pesa au respect tebele. Nondo ya ozo chrétienga. Mama boni mutama bebo ko. Vous êtes poli. Ngana no sima le jus d'orange ba syllabis. Ozale wapi? Bianti na zale wapi? Ngana mo na yo. Oyo begi ngulu wana. Tozana beso ngulu ndafana na ndako yote. Weza ndaku ya bangulu. Kwa mobali na ba samboka te. Mobali na ba utana mboka mwana ngana mema 9 mois na libumu na ngai. Auta na mboka uzalewe tonga na usibe jus d'orange ba syllabis yo zale wapi uzalaki wapi po yo memele ngulu oyo memele ngulu abala mama chessa ya solo vraiment pe aux impoli côté la ka façon na yo kaka ndemo zalaki déjà mukolana na ba coupo lati oyo lekani mbala moko wu elakisi ke mwana ngofimo impoli yango mona lobi jus d'orange moi sine yeyo ukosi umikosi pour moi la degré jus d'orange alinganga avant de singa pour sanga ba bêtise oyo yebisi maman
na respire sur ndo pia yoko sana mutu na yo tu ozonga mboka jus d'orange obala blandine te obala nga odia osali kindumbo lembi okutani na mwana ya ngai jus d'orange na pasi onga na mona ya 9 mois na libumu ozo tchapenga musapi boye ke onakosi mama landini yovanda kinya yovanda kinya koza deja na kati ndaku na yo a ndaku nini mama kolinga tena mata isusu ndaku nini kala babande kobala mwasi faza la moseka yango monike na vi mwana oyo na memeli jus d'orange mpo aza moseka na memi na dra ya pembe ebongo yo ndumba munene lokola yo oyo bakoki kotyelaka pembe kekobalisi bafumu na mboka kekobalisi bafumu na mboka nakobalisi bafumu te mama obalana na jus d'orange obalana na jus d'orange te na dra onga nayaki nango ozonga na dra wana nakokende kolakisa na mboka ozonga na dra tala mwasa mwana nanga oyo namemaki tala dra me tala yo ndumba munene mpo na jus d'orange nakopasolelanga nakopasoli lelo eza nini papa mwana sutini buloshi wetu wa uo ndumba munene mukishase mwanza chindumba walelo mwana nyamusela mwana kelo musela to ndashaba bishi mwana musela to ndumba tena ndumba to mama kuti mwana kana chitu wa chishime wa ushikisha ulalelo mwana nyamusela kena musela to na shile mwamba bishi muka jeshi de roje yo musamba ndi hanyibale ti mama oyoki nga na ndumba te jus d'orange mobali na ngai liboso lokoli nga beso ma nyonso ko jus d'orange na devierge ngai mobali na ngai na mona na passe we otamoli kindumba mobiba jus d'orange devierge yo ntoke mwana mama sala musala ndaku no yango sa musala ndaku na yo kibana yo na obanga ete bana kishasa ba poli bandoki butu mobimba kindumba na kindumba tika na hotel ya bomba no yebiso ke pianga mbongo oyo ngosasanga babati nga na pesa mbongo bamongo na bokola bino baloza baniki dépenser quoi uta basante pesa yo makambo obokola na tika na toloba na monoko oyeba te ke tona sala donc manque à respect sia ngana toyeba na bie ngane na boy na posa mbongo na mitu na posa na boyi te na potosola bien na monoko na opekisoti nana posa mbongo ifuna changer kwa fille na ngai nana makambo ifuna sala na ngwe belebele yo kino oyebisa ngai ya passe o pesa nga mbongo tozo pesa siku na boy ba jana te na boy te yo kaka pete nino yo zambala na ngulu makasi oyo eza manque à respect exe nga nazwi yo na mama leki nazwi bino mibali na mama leki na bino nabokoli bino lokola bana nanga na dépenser trop ba maladie ba hôpital ba kisi ba tout ça so nazo biso likambo foyo kaka nambi na mito masoto osola eza obokola nga etalinga te ngana na posa mbongo ngana sama ba faire mboyo yebisa ngama ba boko tala akoto le salon te ya bon nazo mbongo na chambre parce que na chambre ya non ya ko to boto sa mbongo ya kaka Élysée, pourquoi vous avez mis ma bébé? Si vous avez mis ma bébé, vous avez beaucoup de binoté. C'est ça. Lobby, c'est que lobby mobile de kono foyer. Obimi na yo tika ko mona na te oyenga na lali na tika ko monote. Maleki, comme nous savons le photo. Na tout na yo nini? Na yebi ate loko. Ni c'est que lobby mobile de fala ya. Nous ya yebi sanga. Mobile no ya ya. Mobile no ya yaki ozo ngabala no ya yaki lobby. Yo obimi okay, tinga na lali pe na tika ko mona ote. N'invité. Comportement on a aussi fait un angle. On a une souté na yebi na ngata te na peli solo teke. Mobile ne ya a. Ça muninga to muninga ozong selo ko la te. Na yebi na ngata loko te. Explica que lobi mobile muninga ya kia. Mobile ndeko na aya abimi ake. Kembe ko isa ngata solo teke. Ba o ya so mobile oninga na yebi mobile. Na nu ya. On a ko mo na lobi. Mobile nu ya sa kia lobi. Mama. Pourquoi le bel arabe là ma ramène ça va ma ramène ça va mais malé milité c'est le bisi déjà yo non et ça va ma kamabe
bijou yoza moto attention konima totombokaka mingi okangaka mpe makasi eza malamu te nga na opekiso mama na osala basini oyo okatanga te mama mamosu eza mama olanda te mama na ngai Bonsoir. eza motekala nani semeki ngai yaki awa oyaye awa abalofinga abi tozonga mboka oyo solene so makambo mama ayebisaki yo so alobi yo naye bomona mpasi tozonga bakiti oyo bosomba na ye biso toovandela ngo bandofinga mama oza sûr abandofinga mama alobi yo toa bangulu no mikokuta yebini makambo takotisi ye toa bangulu mama ye na ngulu awa azonga na ngulu na ye siko mama mpe alobi ngai ayaki na dra na nga pembe siko nga na ozonga na dra na nga pembe te sike osemeli mpe alobi oyo yanga mpe nani oyo jus d'orange moto akomisanga boye yango mama mpe ayebisi yo obala ye te siko mama bana nopekisaka mama boyini koyoka yango mama mama boye abidi wana ya pembe ezonga te ezonga te maman c'était que ngai naza panikola tofe na mboka mona ya mama mais yo ozali na moke ntango soko ebangaki mboka na bango ape oyo elandi ya biso me papa na bino tobane na ye mais likambo eleki esalima mpasi mwana moso na koti sans kutu apesa biso mbota no kofinga bango nga akompanaki soki eloko ni ezotoka ya na tune mama po mama abelaka attention nabi te etika na kofinga afingi soki ozalaki nasi yo nga obeta mwa mwasi wana donc na regrete soki mwasi yango kobala soki mpe sobala na ye te misalinga mpasi donc mama aboti yo bafinga ye na niveau wana donc azwi ata mama na yo valeur te esalinga mpasi mpasi maman okiwa maman comme fils il faut luka mwasi ya kobala ya bien po basi amakona donc non ngapinga mpe mutune anga na ele na kumambo wana na pate o nga mutu na ele expliquer na semeki mamoka bi te yo te azumba ngo ni ko abandu bena na binsi na miso mabinga mutu na ele na makambo te yo te papa omoni ngai nayebi jus d'orange awa bien ke wana aza mama na ye biologique mais nayebi jus d'orange awa depuis na banda na jus d'orange mama bino mo boyebi combien na souffrir na jus d'orange nazala mpe fidèle epa na ye mais mama ya jus d'orange aye nayambi ye nalakisi bolingo nyonso oyo mwasi akoolakisa mama ya mobali na ye naosombele na bilamba na mbongo na ngai mama jus d'orange ntango ayakayaka na fille mo boye blondine naye te so boyebi ye nayebeki aza cousine ya jus d'orange à ma grande surprise papa jus d'orange aobenganga mpo ayebisanga ke mwasi wana mama na ye ayeli ye na mboka ayeseke abala mwasi ya mboka biso basi ya kini tozala bien te mama ata yo moko mama na nyonso oyo ngai na souffrir na jus d'orange nasali mama wana mabe te na manka ye te na pola kutu mbula mpona yo osokola basani nasepelisa kaka mama ko mama kozala na motema te pourkui engai na jus d'orange nde eza boye toyokana te depuis anonse nga likambo wana blantine ovaa na ndako ngai naokangisaki aza semeki na nga mbanda na ngai naoparveni kopesa na bilamba na ngai ya nzoto kodi oza komona mama wana depuis akotamboka matamba na ye nano inyati na ndako na nga wana nabokoleli ye mwana nasali nyonso tangisi ye napesi ye mosala
attends-toi ce qu'il dit là. Exact. Eza lolenge ya bato ya mboka. Ngai na kosenga yo. Ozala na kimia. Mukulu oyo biso tokokutana na mama wana. Ngai na koyeba nini na kosala. We uju mwana ye. Uju umva ye. Chachi ndimuro wakumwambia. Jibikira wana tajitaki. Même ndinganga ta décision. Njinu na mama wao. Nji mwa kui. Ni mwa kui la baie. Mwa kui la baie. On fait pas comme ça. Avant ya komona mama ya baji, il faut que nous connaissions le J. Parce que maman a eu un moto, soi-disant moi si que J a balle, même balle dans la décision. Juif faut là, place il y a outil na moi sûr. Qu'est-ce que mon tout est? Qu'est-ce que mon tout est? Il y a que jamais que quand on a senti. Yo sou mona ba bonela mobali mwasi. Qu'est-ce que mon tout est? Papa eloko na moni esoni mabe. Jus d'orange ayebaki yango kala andimi fi yango avanda na ndako oyo basalaka na butu nga nayebi te nga nalalaka wana te azoya koapprendre nga yango kaka boye so fi yana se so de mo so combien de mois de toi ya yo garde kimia na yo garde vraiment kimia ko se paniquer na note nayebi ke eza mpasi ji akomi mwana mwasi wana akomi na zemi ya ji mais baza kolala ndako moko bazolola ndako moko basi bakomi kolela chambre moko so pese susu mwana mpasi aye kokolela mpa na yo lingo pese susu mpasi ya bazemi siko odia garde kimia na yo biso tokobenga ji tokande papa yebisi yo depuis mama wana akomi awa na Kinshasa atinda mwana na ye na Kinshasa oyo Kinshasa eza monene ya monene atinda ye na ndeko te eloko te mwana yaka kotanga ayebi te mwana wana silisi classe ndenge nini mwana na ye bandeki kovivre ndenge nini lelo lokola mwana akomi na bomengo ye alongoli makolo na ye kuna ata koya pamba toyebi ke merci ezalaka mpasi eloko eleki koloba merci na monoko ya motu eza te ndeti nga mpona ngai donc ingratitude eleki telema ebele mais du moins na oyo position ata ye kokutela mwana na ye alingaka luka ata bato oyo bapesaki mwana mai ya komela mais asali yango kazaka anyama aza kitoko lokola mwasi na nga oyo bato baza kofingisa bato bazosisa bato apeti ya kosala bato bolamu ata osali nyonso ke oyo mama bokilo asepela nungu abaneni osepelanga te nga na okangisa nanga kaka ye mosusu eza ndenge na ye esko na yo comprendre ke azali na mission na ye likambo eza te Wow! Maman! Maman Soulia! Y'a quoi, mon? Viens, approche. Comment ça, la madame de Ye, Blanche. Blanche. Oh, maman, vraiment. Maman, non. Jeune boy. Moi, c'est papa, bien, maman. Maman, merci, maman. Oui, ndeza. Maman, il vient de solo là qui? Aïe, pour naïo. Merci, maman. Blanche. On va à la biso? Ouais, dans le coffre, dans le la blouson. Bien, maman. nasepeli komona yo nafeki abenga yo po tosolola ayebisenga bamakambo na yo bongo sikoyo mpe ezalaka ma sheri moninga alingi yo alingi yo vraimen na bolingo ya solo oni kolepwani
so bapasolaka motema moto oma bolingo nga apesa acuke ye nde azomema ona bavitese banini nga nalinga acuke ambuya omona aza na ye awa nazalaki na ye don nande olukaka motu mo alongola nga pembeni na ye nde cuke aye donc alongoli nga pembeni me motu wana alingi otika nga te olandalandanga me nalinga acuke cuke aza mobali na ngai oyo nga nalingi. Mais à vous sentir bolingo te yo zoloba c'est bien bon mais il faut la qui sait puis bolingo à mon que non moi c'est vraiment en ligne na ah exemple mon bel so lingo c'est normal là c'est là ozoa da ebi ki basi biso basi to le bara mo ki les a mon intérêt ce que ozu mon bal mo bo ozo mona kazola ki so bolingo et puis azana ba possibilité na e azolinga na ba aventure te azolinga vraiment amema pona libala kokwambuye molimoni kwani yupezala ka lembisa kaka lakisa bolingo amona ke mwasi na lingi yepe alingi ngai donc bolingo oyo bombi na motema sala vraiment fort obimisa ngo olakisa ye amona ke alingi yo lingi po aza vraiment ko se déranger azomitungisama mingi si et comme un niveau qui expliqué dans la benga pour naïbisa c'est que vraiment zo en considération. Merci maman nayoki donc et bandela maisute donc nalinga chuki makasi non c'est vraiment non c'était la suite na moni azukimia ambiance saison kitoko na ndaku alongoli ba souci a combien sengo en tout cas non c'est la makasi. Merci maman. Ok. Bando kotaki. Oui, Aziza Saoula. Viens là-bas. Yasulo. Oh. Amène mon chien. Natiki na na. Aziza Saoula. Maman là-bas. Oh, tantôt la chaise, ils ont la nini. Oh, j'ai oublié. Oh. Oui. Quand même ces chaises, ils ont. Ah, il y a l'homme. Allez, l'homme. Tu vas quitter le quoi façon bonjour. On est dans la cité. Gende. Distraction. Et c'est mon ami, c'est ça la pas naïe. Soyez à ça, en tout cas, je me sens dans ma peau. Et bien, je te dis, hein. C'est le sang. Eh ben oui. Mon maman est jeune. Monsieur, qui moi? Yo. C'est quoi ça? Oh! Non, salon ma belle, les gars, Blanche, boss, Blanche, oh, boss. Mais ma lembe, quand chose à moi, sinon, c'est là où on a ma lembe, Monsieur, c'est quoi? Oh merde! C'est respecté. appelez-moi la police. Boggy. Oui. Maintenant, Boggy, menacez Boggy. Merci.
On va perdre. Allô, les poyaux de Télécom. nayebi bango te de voyou donc baye na milangi na bamachete bakuluna takatika bon nayebi bango bakuluna Claudia nabengaka o Claudia mingi parce que oyebi le pourquoi nalingi nayeba to nayoka explication moko claire odia oyaki na ndako koloba ba n'importe quoi oyaki na ndako kosala nini na absence na nga et olobi c'est quoi au juste odia c'est quoi nebilo na makambo te eza facette sika oyo ovako bomba ou quoi dis-moi parce que trop c'est trop jus d'orange trop c'est trop te nga nazoba te jus d'orange obi ke ngai mama na yo aya nga odia nazwa mbongo na nga na bani okukosala te po yo depuis tosisaka si yo osala nazwi mbongo na nga pasi nasomela mama no liputa mpe odéclare nalinga ya rouge nga da nasombela mama na nga liputa nazwa mbongo bakabelo ya mutu na nga naopesa blandine jus d'orange tala omondi na nga boko naomata makasi te parce que nalinga yo otikanga navanda na mbanda na nga naoya na ndako wana ba 5 heures so batiela yenge elo mabe soki batiela yenge elo mabe jus d'orange aboniko papa boni ingratitude aboyi oui, moi aussi je parle de toi parce que tu es mon amour. Okay. Jus d'orange, ma cam oyo sali. C'est normal. Navaki zoba. Il y a une vérité. Dis-moi. Navaki imbécile, il y a une vérité. Tu sais combien je t'aime. Ce qui n'a yebaki que maman qui n'a la fille on a pas dans la moi nanga. Quand tu n'as pas moi na fa na jus d'orange tu m'aimes pas? Si tu m'aimes on va koyebisanga. Blandine a sali 3 mois à Anakin. Écoute-moi. Oyebaki jus d'orange parce que c'est ta maison. Oyebaki. Écoute-moi, tozana ko. Nini on jus d'orange raisonner ko? Na linga na bala jus d'orange na boya libala na ngapo na yo jus d'orange. Nga ozana zoba te bolingo ko comme ça nga zoba te jus d'orange. Oui, mais yebango nga ozana peso 48 heures. So maman na Blandine ngulu Blandine. Bazongi mboka te jus d'orange nga no to kabwana. A nini ngoko? Nini jus d'orange? Comment ça là? Wana ko moluka nini? Odia. Dis-moi, on a na sala oyo linga na sala. Odia, s'il te plaît. Comme manga place ngumi mangate, comme manga na piste oyo ngumi mangate. Tu es ma femme, oyebi ba projet autozana ngo ya libala. Et kolingate du coup, o comme ça makambu grave. Jus d'orange. Maman azab c'est ma mère, mais azaba décision ko ngate. Si réellement tu m'aimes, na peso 48 heures. Maman na bazonga mboka. Comme yo lobi ko lingi Blandine te oyebaki te. Azonga comme mission elle qui ko quitter. Maman na ngazonga mboka. Oui, azonga. Maman na ngazonga. Parce que aye ko déranger bolingo na biso. Maman na ngazonga mboka. Tu es sûr? Maman na ah donc on lo banine. On lo banine azonga te. Non non, zo soigner na mboka. Moi na liboso zalewa. Te liboso zalewa. Oh mais je n'ai pas travaillé. Ah OK. Le quoi o dazaki ki zoba andimi ko souffrir non na passe. Tant ozui jus d'orange comment peut sa maman no valeur. C'est bon. Est-ce que au moninga na peso 48 heures. So abimi na ndako ana te, bosana nga odia na vie na. Na ndimi na perdre ba temps na nga nyuso ona zela yo na pauvreté. Nini? Je dois répondre à comment munene. Oh, maman no na vite so amona nga na mama, po na munene amona to ani âge moko. Na âge mona maman na te, akoma maltraiter nga bongo te. C'est ma mère. Tu parles de ma mère. Il faut avoir un minimum de respect, s'il te plaît. Maman nanga kozonga mboka eza difficile azonga mboka parce que moi na ye moko ya vie lisu na ye moko azaka na ye c'est moi et le col en position et mon na vie na kotika maman nanga souffrir na mboka te odia tu odolo ba ozo réfléchir azonga te et ça pour maman tu as bien d'accord oublie moi odia zonga bu odia zonga bu jus d'orange na bi bossa nanga la vie non OK vanda na maman na Blandine ngo boniko odia ko mona makoni pa na biso te jus d'orange. La sacrifice on a osé na salelio. Ah, Odia, tu te racontes. Oublie-moi. Na lingiote. Dis, Odia, s'il te plaît. Odia. Dis. Odia. Merci.
l'amour, le sala l'amour, l'utati. En photo d'invitation. Regardez la caméra. Et puis des sourires. C'est pas mal. On y va, on fait de loin. Oui, moi, Alekinga en mioso. Sourire. Wow. Wow, meilleure femme du monde. Meilleure femme. Donc, moi, ça bon. Yuza moi aussi. Yuza attends moi aussi. Zabo. On doit souffrir. Pamphile les a parmi bateau va souffrir. Autre temps on a né. Dato betibo. Et autre temps on est on est on ça l'invitation à et autre ça va invitation moi dans simple parce que ça tout est dans Facebook ensemble. Il y a deux bêtes à bout. Yo voulez nini par rapport à place où il y a un atteint il y a une salle Qui va se payer dans ça la sika eza promotion boza batali boso bofungula ngona fête ngana se payer na moté ngana benga déjà boss de boss Richard Muzin na Suisse na yo ce qui n'explique qui pour mambo ya fête na ngai qui no bal et puis Singapour mambo salle tiki la ngai il m'a déjà dit que au la ngai salle mo ya bien. Mais faut bien regarder la président biso to pesa na to vérifier ko oyo kapio no bagi ya yo ezaki na njili na njili yo biso bana mo bana na njili est-ce que njili mariage sama ya bien oh config loko lo ba ngona ah iblimisa na bima tina no bebe franchement bo problème na bino ba njili no ba njili ba te so na bundeni na bina bundeni kisko biso toza kutuyu lemba tsa mariage na njili to proposer bon la victoire kasi ngape bosa lobaki kaka na victoire Richard Muzin esenga na victoire Adrienne Sawala amona poto non pas comment ma kinte so ya traiter mingi na Zizel Sawala leki na azali na ngola za kine so problème ezani nga na oki osola na ye na Zizel siko ala sanga salle oyo ba ba sala makambo to comparo na salle oyo no ya oloba obosa ebisiye bon on appelle ça suite bon problème pesa makasi depuis ka problème va salle tira problème makou ah bon ça va programme wana donc des problèmes ah bon ça va programme wana mais on a déjà vu mon loko on ça loko pose il y a problème ici loko ça loko ça non propre mais qualité so quoi on est tinga ngabunda ngiza penake bata potunge ngata potutu boya bata basi pela kaka loko ça loko grave talaka bijou les étranger le dinzo ah oui parce que yo so ba valeur à batwana soit ce que talaka bijou les d'écran géant produit nzo charismatique Gabi Maya c'est le prêtre yende so azangi nga na fête il so azangi na fête ve Gabi Maya so azangi na fête ça boyoka mona salle ba protocole faut la triple da on a na kambo ba salle c'est une autre France azam panzo France Marceline là libre ba France mais tu vas Richard Muzin na Suisse mpanzi na ba ta Suisse que on mélanger mon Europe tu vas Europe ça ici Europe to ça ici on va une place moko nik na États-Unis kuna Arif Makela papa chéri na moi si na la joie malawa bata États-Unis na on a ba Brice Soki bien vandi bo ba Johnny nza bata Europe Johnny nza la carte bata Europe wana bango et ça ce qu'on force tout est à ce qu'on peut pas carte neti ba neromu fuma ba alors fuma ba mo comme fumu ya kin non oh kasi il est gouverner mboka pour mariage les gars bien faut ça on ba cadre to unity Eric Bwanga peut-être abani côté moko na Bosting Lukoki c'est bango boy na Yvette ya Christelle yo bosa na komona Christelle Mvoise elengi so montre lenga feti so bon na kwena yi bata Europe bata kin wa valeur c'est bango ngapi na pa na bata Brésil ba oya loko ba Zacle di Bateng Zacle ozala munene ozala ono yebe na evi na ngato sola ina ndenge ba bete ko tsanga ba infiltrer za feti na nga ina lina ba problème wala mo bala minga kane ba problème ancienne ni wakoti te ba ba za kane pour nga na confiance na pina ebi Richard yanda za so ni na boste ba so so mo na sa iloti vi na nga na ninga bien ça on bon fona masamba na joso na délégué na sola déjà aiba obaki combien de personnes foot na bosa wani so yango faut ça kaki
chuke fandi kwendele nayebi te makambo nyonso elekaki awa eza mpasi mais il faut ozala motema peut-être ozalaki nango azalaki mwasi nango te nzambe epargne yo tala baagent ya mibali oyo aza na bango bango akutana na nzela mpe basali yo mabe so ezalaki na lopango te bokutana na bango na balabala tongai toyeba te situation nini tongai tozala nango mais gloire à Dieu ese passé a na kati ya ndako nde omoni nyonso elekaki wana dega esalami te eloko te bazwi mwasi na bango bakene mponga na osenga ozalaka makasi oza mobali ozala na motema kosuporte peut-être azalaki na mwasi na yo te basi baza ebele outi mpe poto na ndimi te so otelemi awa obengi fille aoboya koya chuke oh mbalola tini mam nyonso na oloba boye ozoyoka nonga te chuke esprit ezokende wapi ezala fort sikoyo ovanda boye ti wapi ekomaka susi boye susi ebomaka se kaka otie miziki obini boge azali toza awa tu ekoleka bien yango ya makanisi oyo aya oyoka ok Mama! Pauzi! Mama! Ching. Paul Guy. Maman, si nous ressemblons, mais là, je dois rester dans la boca. Maman, moi, je sais que mon son, là, je dois rester. Maman, je dois rester dans la boca. Mais ce que le lait de Moussala, que vous allez se comporter, vous ne pouvez pas le voler de Moussala, franchement. Attends, yo, mon pour la nuit, comme ça, la mambaboli. Donc, on y a tout de bien, c'est que le lobby n'a eu, et le quoi, le jus d'orange a suivi sur de l'autre côté. Le jus d'orange a manqué de respect. Donc, mon tour comme la valeur, ma casse, c'est maman n'a eu. Uzamuzenga. Uzamuzenga. Uzokulela jina ngai. Kubanda lelo. Usala na yesi. Alongwa kaka. Alongwa. Comme ça maman va faire don doit suivre la ligne. Parce que moi, je ne mama nasali o nyonso tu mama salaka na solo lina ye jidoraja wanga na ki makambo oyo ozo sanga jidoraja wanga na kebeza na ngombo te papa si nyonso na moyo na jidoraja oza yo kende kuna bete ka mama wana
ubeti kangu nake kubeta kama mama wana soka kweli ngale ngande sutuna memanga Où tu es? Ok, c'est bon. Kimia chuke tulanda bogi te akuyindisha hilo kola ye te bisa kisasa moyo na moyo patro yebi makambo yebi singa yawa patro na moni yo zama yere makasi. Ok, eza secret etikali ya yo solo la Saoudite terroriste le kola na Congo gouvernement prenez place nominale qui sont pour papa. Non, il me donne des Bonjour. Oui. Mon cher, ndenge na souhaite na yo, je voudrais que pour ça la copie on y va pour son na niveau to et nga na décidé qui bon yo ozwana no Blandine pour quelque temps ozwaye pour quelque temps na permission ya maman aza non pas na yo moni Blandine aza moto oyo aye kotia trouble na entraînement na maman. Mais j'ai un problème. C'est que pour nous quitter Kimi Zala, na maman na yo et puis faut nous quand même Kimi na ça pour nous organiser dans n'importe quelle heure. Parce que maman zo linga ta zo na boka. Lundi na zala place au Kélé. Papa yo ndo bomi na odia. Na ela teli na yo. Na matamba na yo na ya odia. Yo ndo bomi na odia. Zo odia bo fanda nae. Tala pembe ya jus d'orange na ya Blandine. Babongi pe bango mibale. Oza Blandine okenene wapi? Et ça juste pour nous calmer un peu température. Il y a moi mon pipo sur les 24 entre jus d'orange, yo Blandine et puis fiancé à jus d'orange. Mais ça pour nous Blandine pour du bon thé. C'est juste pour que température au soleil liquide, au soleil calmement. Juste là je vais baki Blandine. Oye baki Blandine oyo zo ngaki okene na Blandine pa no yebaki. Blandine na place okenete. Ndawa Blandine yango. Aye pa no Blandine aye bio. Omoni mwaso yo bongi na ete benga odia yo ndozwa odia po a place a odia ezaki a ezande bla pa Blandine jus d'orange le bisinge belé e belé maman o sa ngalo kwa mwa maman je on a comme mené na kinsa sa mon ya côté na zala soutené par odia maman na ba université makamno na nyoso c'était odia maman na comme na on a comme nango lelo mbamba mo côté et puis j'ai tant to benga maman à l'hôpital jour yo belaki odia pesa makila pa baso ngisaji fi wana edeji makasi maman yo zala te puis to benga na téléphone to sola na yo ti ozwa ka ba panique wana jazaki na état critique cette fille là qui e belé o Blandine asali na koyaka tension soki ezaki Blandine te ndenge si na kufa na kenda mwana okutu nga na boti te mais modèle a bombi ngai okondima te ke no okutu bokilo moko vraiment ya malamu ye wana après bolo bananga odia na kele koluka odia yo vanda na odia tika Blandine na kati ya ndako et maman na proposa yo soki oza na proposa to futa Blandine mais mbongo to futa ye maman tolo bela makamba bolingo o ki odia atali tout po na koma ona komi boy maman j'ai makamba mbongo te mbongo ni bopesa Blandine ngana za wana kuna ozwa Blandine pourquoi non parce que maman apparemment maman futa Blandine na zaki na ngoti na sina nakaki déjà Blandine ke non na futa libala lokota na kaka Blandine libala Blandine ngana sina komi déjà na Blandine ndako na place onga na kokene na Blandine te Blandine na kozonga mboka te Blandine na kolongwa awa ta mukolo moko te soki yo za na besoin mwasi benga odia ozwa mwasi soki ozo zelande Blandine awa kaka place onga na kokene na Blandine na moni te o na kozwa Blandine pesa nga Blandine ndoki wana misala otambola moni mwasi to moni nde Blandine misala molili nyama yango ozana